Mbote mbote bana na nzambe, mbote mbote batata na Yesu, ba mama leki, batata mwasi, na pesi bino lisusu mbote na kombo na Yesu. Nga mama kiese fondation to sangana na ye lisusu. Mama kiesa ya kakaka. Na ye balinga mi ndenge na lobaki ke tozali ko continue na Matthieu 24. Balinga mi tozo continue na Matthieu 24. Tito kosukisa Matthieu 24 balingami. Matthieu 24 balingami toyebi yango ke bateya kabiso yango te. Po Matthieu 24 lengisaka. Nandimi pete mne ko medite to meditaka Matthieu 24. Mema makesa yeli bino Matthieu 24. Ti mukolo na kosilisa 6e parti nyonso, simanango na ko changer. Balingami bana na nzambe solo eleki nyonso esengeli toyeba. Nalobelaki deja ke mwasi ya zemi azalaka kilo. Nalobaki lisusu ke ndima ke Yesu akozonga. Wana ezakaka na Matthieu 24. Balingami solo ekangolaka bana na nzambe. Solo ebongisaka nzela ya mutu. Solo ezongisaka biso vraiment na nzela. Yango balingami lelo toza toujours na Matthieu 24. Tokobandango na verset 23 tina 28. Tokomi na 3e partie balingami ya Matthieu 24. Temi na biso lelo ezali solo ya tango ya suka. Verite ya tango ya suka. Pe makambo ya tango ya suka. Balingami oyo toza nano na episode kutu nane kokite. Etapi obiso tozo lekisa. Tozo mona mukili eza ya koningana. Balingami malgré tozo kipe lisusu te me mukili eza ya koningana. Tozo kipe lisusu te na biso ba chrétien. Me ba oyo bayebi nzambe te toujours bazali na kobanga po ete mukili oyo ezali lisusu malamu te. Balingami nzambe atikilaki biso tango molai mpona to refreshir kati na biso pe toluka elongi na nzambe. Me mutu moko ta mipesaki balingami biso nyonso toza na misala na biso. Ndenge makomi ezali koloba na biso na mukanda ya AG1. Balingami soki botangi AG1, Yesu atindaki profete AG. Akenda koyebisa biso ba Israelite ke ndako na nga na nzambe poli, ndako na nga na nzambe ebebi. Balingami réponse ya biso ba chrétien ezali pe réponse ebele bapesaka yango ke tango nanu ekoki nanu te. Yo oyo zali ya kolala balingami lamuka na pongi. Kolinga te ke Yesu ya kobetela yo nano porte. Anva Yesu ya kobetela yo porte yonde luka ye tango azomonana. Yangwana balingami Matthieu 24 lelo tozali na temi oyo ezoloba solo ya tangu ya suka. Verite oyo kozala na tangu ya suka. Balingami Yesu na tangu ya suka akotia ordre. Tozo yekola lelo ordre ya tangu ya suka. Yesu alobi tokeba na tango oyo tozali. Toyoka basali ya lukuta te balingami. Totambola na kobanga nzambe. Totambola na ekenge. Tomilengela biso na bana na biso. Tomilengela biso na mabota na biso. Tokota bikota kota te balingami. Tango ezali mabe. Okende komikotisa esika nini balingami. Senga molimo na nzambe. Senga discernement. Puete bakoloba. Masi azali awa. Azali kuna. Mebiso esengeli tokeba. Bazoloba na yeke Yesu alekaki boye. Yesu azali awa. Yesu azongisi boye. Yesu abaluki boye. Nzoka nde azana ye wana te. Ezaka kama songe na masonge. Meba oyo bakozala prida balingami na tango biso tozali bakokoka kokweisa bango te. Balingami omonike basali o baye ya lokuta na tango na bamando na banganga. Bazali kozwa bato mingi na mouvement ba oyo baza bandimi sans position oyo apocalypse aloba.
oyo apocalypse aloba balingami bango wana bandimi bango bazali kozwa mundimi oyo azali moto te azali malili te oyo Jésus-Christ aloba na mukanda ya Jean na apocalypse ke nzamba kosanza yo balingami bango wana bevenima nyonso tozomona bazokwadore 666 balingami banzambe ebele bazali na mokili oyo baza banzambe biso tosambelaka te mokili lisusu efabrika banzambe na ndenge na bango na yango fo tosala keba pamba te bamasiya bakoya ebele balingami bamasiya bakoya ebele Yesu alobi yango bien ke ebele na tango asuka bakoya na kombo na ngai balingami bana na nzambe tokomi nanu kutata na suka te metala bamasiya ndenge babimi ebele tozomona na crucifixion ya Jésus-Christ aposte Pilato tango bazali kotuna haleluya bayuda totika Barnabase totosala nini balobaka ke bazwa Jésus-Christ batia ye na boloko balongola Barnabasa Jésus babimisa ye libanda eske kombo wana ya Jésus Barnabase na Jésus-Christ de Nazareth ezali eloko moko balingami bakombo ebangisa biso te po ete bakombo mususu ebangisaka kaka mepesaka lokumu te me kombo oyo ya Yesu Masiya eza kombo eza likolo na bakombo nyonso le roi des rois le prince de la paix alpha omega Elohim incomparable Dieu le Dieu tout puissant le Dieu présent alléluia nzambo azalaka na yo na futur baling nzambo azalaka na yo na passé ye wana oza na yo na présent ye wana kokontinue kotambola na yo kino na futur na yo me nzambe oyo abengami haleluya me Barnabas abimaka na prison mapesaka bango gloire te balingami bobele mwana na nzambo bakrucifiaki eza kaka ye mutu apesaki bango elonga ya kozala bana na nzambe. Amen, amen, amen. Tozala na losambo tondima haleluya tozala na losambo balingami tondima nzambe tondima solo ya sango malamu tondima ke liloba na nzambe kozala na suka te tondima ke nyonso ya mokili oyo ekosuka me liloba na nzambe bana na nzambe liloba na nzambe bamama leki ekosila jamais liloba na nzambe kozala éternel kombo ya alpha omega ekolongwa te balingami na kati na makomi kombo na nzambe ekolongwa te parole kosuka te bibili ekokangama te balingami tomonaki na evenima ya corona me bibili eza ya kofungwama na internet balingami tango tozali kolanda makomi na internet toyebaka nazolanda nani lilobo oyo nazali kolanda ekokangola ngai to ekokweyisanga bana na nzambe tosala keba tozala na ekenge po ete banzambe na mokili oyo babimi ebele soki balobi Jésus-Christ tokuti ye kuna tondima te balingami tondimaka bindimela te kolinga kondimaka na mutu te ndima motema na yo eboyaka haleluya po ete bakosala mpe bikamwa ya minene balingami oyo Yesu asalaki oyo ekokoma mpe na matoi na biso aparti ya bikamwa wana bazali kosala balingami yango wana ezali komema biso mbangu po ete matoi alingaka koyoka me Bible elobi na Apocalypse 2 na verset 7 ke oyo azali na matoi ya koyoka ayoka maloba na nzambe me ayoka maloba ya basali ya lukuta te ayoka maloba ya banganga te oyo ezali solo mukili ekosuka balingami. Eske tango mokili ekosuka bomoi na yo ekosuka to bomoi na yo ekozala elongo na Yesu Masiya. Eske tango mwana na nzamba koya okonetolama elongo na ye to okotikala balingami bana na nzambe to tambola na kobanga nzambe to tambola na ekenge to tambola na litoi ya molimo oye yokaka na misu ya molimo oye monaka munoko oye mibatelaka balingami tozala na matoi te matoi azalaka na frontiere te molingaka koyoka eloko nini yoka sango malamu po ete sango malamu ekangola yo me kolinga koyoka kabiyoka yoka te mwana na nzambe zwa
makambo oyo ekobongola motema na yo, zwa makambo oyo ekokomisa yo na mboka ya mokonzi, me kotiaka makambo pamba kati na motema na yo te. Jésus revient bientôt. Jésus azali koya balingami, Yesu azozonga, makolo ya Jésus Christ ezali na nzela, po ete tozalaka na ye mikolo nyonso na ba oyo bandimela ye. Metanka loba akoya kokamata ba oyo ya ye, melingo zalaka na ye mikolo nyonso, po ete mukolo ye akozonga aya kokamata yo. Haleluya. Oyo ezali solo balingami. Haleluya. Solo ezali ke nyonso ya mokili oyo ekosuka, meliloba na Nzambe kokangama te. Apotre Paul azali koloba, haleluya, ngai Polo nakangami na kati na prison, me motema na ngai ekangami te. Eza nzoto na nga moto ekangami, me liloba na Nzambe ekangami te. Po ete liloba na Nzambe ekotaka boloko te, liloba na Nzambe ezwaka punition te, liloba na Nzambe ebwakamaka te. Balingami bino bato bopasula Bible lelo, haleluya, loba nde banda bomwana na yo otangaka sango malamu te, oyokaka lite ya Nzambe te na kati na motema na yo, otikala na ekipabilite, otikala na problemi. Balingami baninga bazali kobongola motema, bazali koyamba Yesu Masia, me yo zali kolongwa na bunzambe, ozali kozonga na 666. Bible ezali koloba tolanda banzambe wana ya bikeko te, poete banzambe wana ya bikeko bazali lokola bikeko na bango moko, matoi na bango eyokaka te, misu na bango emonaka te. Haleluya. Bana na Nzambe tozale kenge pona tokota bikotela te, pona tokota esika nyonso te. Soki balobi oh haleluya boya awa bondima te, tozali haleluya, Yesu azali kuna na esobe bokende te. Soki boyoki bamoni ye na zandu bokende te, soki bamoni balobi bamoni ye na nzela mai balingami bokende te. Yesu azali solo pe bomoi, esika yo zali mwana na Nzambe azali otambola kana ye mokolo na mokolo. Haleluya. Yesu azali koloba na biso, lisuma ezali maloba ya Daniel na mukanda ya Daniel 9:27. Balingami bana na Nzambe, lisuma ekozala na baoyo bazanga matoi, lisuma ekozala na baoyo bazanga botos, lisuma ekozala na bao bakolanda ba profeta lukuta, lisuma ekozala na bao bakolanda basali ya lukuta, baoyo bakoyoka makambo songi. Balingami tozotala ba internet, ba makambo ndenge na ndenge ezali koleka. Bana na Nzambe sengeli to sala keba, bana na Nzambe sengeli to milengela, bana na Nzambe sengeli to pusa na liboso na Nzambe. Soki to kopusa na liboso na Nzambe, diabla kokanga biso na notajite. Mwana na Nzambe tambola kana kobanga Nzambe, kobanga diable te. Poete Isaïe ya 41 na verset 10 au sauté 13. Bible ezali koloba na biso, Jacob kobanga te, Israel kobanga te, Israel kobanga te. Abraham na kendaki koluka yo na mboka ya musika. Haleluya. Tanke Nzamba luka yo na mboka ya musika, yo oyo ndimela Yesu Masia, lokola mobateli ya libota na yo, lokola mokonzi ya libota na yo, tambola na kobanga Nzambe. Basali ya lukuta balingami, soki bayeke Jésus Christ azali kuna na balabala koyoka te, poete yo moko zala na communication na Jésus Christ. Soko kozala na communication na Jésus Christ balingami, musali moko te akoya kokosa yo. Haleluya. Lelo tozomona banda tondimela Yesu Masia, bakosa kabiso lisusu te batindi kabiso. Mutu oya ndimela Nzambe batindi kakaye lisusu te. Poete mutu oya ndimela Nzambe tango musale azali koya atindi kayo koloba na ye stop kosimba ngai te. Haleluya bana na Nzambe. Haleluya. Botala bomba mi awa bondima te balingami. Botala ye wana vandi kuna tondima te. Botala ye wana zali kolia tondima te. Botala ye wana zali koya tondima te. O ye wana yeli biso mbongo tondima te balingami. Jésus aza solo bele moko. Alobi na biso tondimela banzambe mibale te, azali kaka bele moko. Exode 20 na verset
3. Jésus-Christ de Nazareth. Exode 20 balingami na verset 3. Alobi nazali kaka ngai moko. Tozali na nzambe oyo anva liloba ezala oyo alobi liloba ebandaki kotepa likolo ya mai na mukanda ya Genèse. Balingami mokeli azalaka anva mokili ezala. Tango biloko nyonso ezali kosalama, Jésus-Christ azalaki. Jésus-Christ babengi ye moto. Jésus ayaki kosenkarne. Jésus alataki nzoto na yo ya masumu. Jésus alataki mabunga na yo. Puete haleluya yo kangolama. Jésus oyami komisaki mubola alataki mataba pona yo zalaka na veste tango zali koteya. Haleluya bana na nzambe. Oye zali solo ya sango malamu. Ya solo mwana na nzambe. Akotia suka ya makambu nyonso na se ya moi oyo. Tobanga nzambe bana na nzambe. Jésus revient bientôt. Yahweh azali kozonga. Etikali muke bana na nzambe. Omoni oya kitaka. Haleluya. Tangwa kotaka na libuma Marie. Na mukanda ya like. Na mukanda ya Matie. Haleluya. Bobele ye wana bota makambala moko. Petango abota makabalingami eza yewa na salaka misala tango yewa na tikalaka na temple na liki 2 haleluya atikalaka na temple na Jerusalem haleluya tango atikalaki na temple alobaki makambo ya solo oyo ezalaki ya kitoko epesaki kimia haleluya mutu moko abandaki comprendre maloba wana azalaki te ye wana mama Maria zongelaki koluka me Bible ezali koloba nyonso alobaka na mama Maria bombaka na motema mwana na nzambe bomba kondima na yo na kati na motema lolenge yo ndimela nzambe mutu moko takoki kokweisa yo. Jésus revient bientôt. Balinga mizala fidèle na nzambe haleluya kokende kwa abandone bondimite belela nzambe wana mukolo na mukolo linga abatela kakondima na yo batela kondima na yo mukolo na mukolo ata oyoki kuna bazali kokabola mbongo basali ya lukuta balingami bakoma koflate batu na mbongo banganga bakoma koflate batu na mbongo balingami mbongo wano yebite bazwili yango lolengeni mbongo wane wuti na nguma sanzi mbongo wane wuti na bakisi mbongo wane wuti na bisika boye na boye tozali na tango ya suka ezali koya balingami esengeli to milengela moko na muninga poete mukolo Yesu akozonga aya kokamata babulami akuta biso na esika ya kimia akuta biso na kofuka mabalingami akuta biso na kati ya adoration akuta biso tozoko loué akuta biso tozali ko adore akuta mabota na biso na kimia balingami to longola salite na biso to sukola na saveur spirituel to pakola mafuta ya nkembo mafuta ya gloire mafuta ya solo kitoko ya parfait ya bonne odeur poete nzamba zali na bomoi zala mama Maria oya benga makindumba oya kangola makibalingami oya pakola ki makolo ya Yesu malasi oya pangosa ki makolo ya Yesu na malasi haleluya nzamba zali na bomoi nani akokani na nzambe wana. Gloire à Dieu. Alobi ke soki boyoki azali kuna bokendete. Mama batela kondima na yo. Mwana batela kondima na yo. Papa batela kondima na yo. Mwana oyo simba Biblia. Mwana oyo simba losambo. Nzamba pambola yo mama. Nzamba pambola yo papa. Mwana azali kote ya liloba na nzambe. Haleluya. Mwana nanga mobali ozali kote ya liloba na nzambe. Nzamba pambola yo. Batu ya misala mabe. Batelemi haleluya batu misala mabe balingami batelemi tango yo zali kobondela batu ya misala mabe batelema balingami ba oyo babongisaka te biso tobonga ba oyo balingaka te tozala malamu tozali komona bitumba kati na mabota poete tondimela nzambe ozali komona voisin sambelaka te alalaka na milangwa alamukaka na milangwa vina ya mona kango ezali normal balingami tozala
lokola safi te na Psaume 73 oyo abandaki kolula balingami nzoka nyonso ye azalaki kolula ezalaki ya malamu te ezalaki bazalaki ba cimetière. Alléluia. Tozali komona cimetière balingami likolo bapangusa yango bien bapakola yango couleur ngalaka mena kati ya sekuna na libulu. Alléluia. Nyonso se epola me biso bana na Nzambe tozala revele na bilongi na biso pe na kati na mitema na biso tobomba kondima na biso po ete toyeba solo ke suka ekozala ya mokili oyo pe na suka yango mwana na Nzambe akoya pe mwana na Nzambe oyo atikalaka na temple eza mwana na Nzambe abandaka musala na 30 ans eza mwana na Nzambe asilisaka musala na 33 ans tozomona banda tango wana asalaki banda 3 ans asalaki na musala balingami asalaki miracle bikamwe esalamaki bamaladi babikaki bakangolamaki balingami yo na ngai tondima kobika po ete azalaki mpe akozalaka mpona mabota na biso soki biso tokondima ye. Haleluya. Akobengama libela na libela papa na biso mpe biso nde ayebi biso ndenge azali koloba na mokanda ya Jean 15 ayebi biso mpe abengaka biso na bakombo na biso. Gloire à l'Éternel. Alléluia. Nzamba azwa bomoi ozwa batemi alolenge nini osuka kaka na batemi ya mai balingami zwa batemi ya Saint Esprit kosuka na batemi ya mai te me zwa batemi ya Saint Esprit. Soki ozwi batemi ya Saint Esprit ata baye kokosa yo Jésus azali kuna okokene mbangu te ata baye kokosa yo kavandi awa okobaluka te ata balobi na yo azali kuna okende koluka ye te balingami ebele bazali koluka Jésus na l'église bakoma basi ya ndumba bamisusu bazali koluka enlèvement ekolekila wapi balingami enlèvement ekoki kokuta yo na ndako na yo enlèvement ekoki kokuta yo na musala enlèvement ekoki kokuta yo na église esika nyonso yo zali balingami simba kondima na yo makasi batela kondima na yo mama papa nanga batela kondima bana bo batela kondima na bino enlèvement ekokuta bino esika bino bokozala yango nde zali solo ya sango malamu pe solo ya tango ya suka. Nzambe azali kopesa biso tango to milengela. Est-ce que tozo comprendre lo kote balingami? Kino lelo toza kaka na babulu yeke kino lelo tozali kaka na matongi evenima ya corona baninga tozalaki na bango batika biso balingami bakufa me tozo comprendre lo kote mituna nanu nga na kufa kite pona nini yo kaniso za meyere ke ba oyo bakufi Nzamba tigila biso tango pona tobongola motema. Poete Bible ezali koloba yalinga akufa ya mutu na masumu te atikili yo na ngai tango tokufi te na corona poete atikili biso tango tobongola nde mitema tokufi te pona mutu kobeta poete atikili biso tango yo oyo sala aves ebele basala aves na mukolo kaka sala aves bakufa me yo sala avese ti lelo zali na bomoi me Nzambe apesi yo tango bongola motema wana elongwa babisika bazokosa yo kozala lisusu mwasi ya ndumba te ke sika nyonso yo moni okei mwasi ya ndumba eza oyo azelaka mibali na balabala te oyo pa changeaka na beglize azolandaka bambunda ole aluka Nzambe azali koluka mbunda poete eglize wana eza na groupe ya louange eglize wana babetaka bamiziki bien na tango yo zali koluka miziki okotikala na mikro na maboko. Alléluia. Balingami bana na Nzambe tango ekomi muke totika misala mabe balingami kokotaka na église te kotika voile na yo enlevez le manteau de Batimée bien-aimé enlève la manteau longola manteau ya Batimée longola ki manteau ya masumu balingami amona ki ke liboso na Yesu esengela ki amipetola
alongola ki manto oye pezaka na bomoi na ye, longola manto oye kutami na motema na yo, longola kilo ya mwasi ya zemi kati na yo, pwete oyeba kokangolama, ozala na lombango ya kotambola balingami, pwete mukolo wana Yesu ayamba yo, pwete mukolo wana mona gloire na Nzambe, pwete mukolo wana nkolo asepela na yo, batima mitika kite, batima lobaki na lingi na mona, haleluya, batima manto mona ki ya masumu, ekanga ki ye nyonso, balingami na Marque 12, peut-être na ba 35 à 45, haleluya, esika verse oye lobi makambo yo, haleluya, batima zalaki na balabala ya kotelema, ayebaki ke oye zali solo ya sango malamu, ayebaki ke oye zali koleke zali mwana na Nzambe, ale ayebaki komi lengela, balingami tote ya solo pwete solo ekangola biso, gloire à l'Éternel. Oye zali ordre ya tangu ya suka balingami. Toluka tozala enlevé na mukolo ya suka. Komi kumbisaka te, komi tombolaka te, kokomona Nzambe. Pweto yebi lolenge na yo ya kozala. Totika sambla balingami. Meto salela Nzambe na solo. Topusa na liboso na Nzambe. Mukanda oye sengeli kote ya yango. Pone pesa biso boyebi. Pone pesa biso mayele bien-aimé. Hallelujah. Ekangola biso, tokangola mana maladi, tokangola mana bututu, ebele babela balingami babelaka, lelo babika pona bonzambe, lelo babika pona liloba na Nzambe, lelo babika pona musala na Nzambe, lelo babika pona bandimela Nzambe, yo pozali alagoni na mbeto hôpital, na yeko yebisa yo kangola mon nom de Jésus, présence ya Nzambe zala likolo na bomoina, Jésus revient bientôt, Yesu tango akozonga, aya kokuta kondima kati na yo, Yesu tango akozonga, aya kokuta misala, Yesu tango akozonga, akuta yo na makomi, Yesu tango akozonga, akuta yo na meditation, Yesu tango akozonga, akuta yo otia kondima na yo na pratique, kondima komemilango na munokote na motema. Gloire à Dieu, hallelujah. Bongisa ndako na Nzambe balingami. Bongisa ndako na Nzambe balingami. Esina pesa ki deja mukanda ya AG. Hallelujah. AG balingami. Tokokuta evenima. Biso topesa réponse. Yesu azali koloba. Bandako na bino ezali kitoko bobongisa. Mendako na ngai ekufi. Balingami mama oyo yo zanano na tango te pona kwa adore. Telema adore. Yaka koluwe. Poete na pisome 150. Hallelujah. Bible ezali koloba. Totombola ba instrument na biso nyonso. Totombola ba instrument na biso nyonso. Tokota na louange. Kotisa munoko na yo na adoration. Kotisa misu na yo na adoration. Kotisa matoi na yo na adoration. Penzoto na yo mubimba. Ami pe esprit na yo. Ekota na kati ya louange. Alobi totombola bitsanzi. Totombola bakitare. Totombola bambunda. Tokota na louange. Tokota na adoration. Na verset 6 bien-aimé. Ayekolo banabiso. Ke nyonso ezali na pema. Epambola. Yesu azali na bomoi. Gloire à l'Éternel. C'est toi qui vis à jamais, Seigneur. Oh mon Dieu, mon roi, nous t'adorons, Saint-Esprit. Et nous t'exaltons au nom de Jésus. Alléluia. Azali Nzambe likolo na nyonso. Balingami ndako Nzambe ebebi. AG1. Ndako Nzambe ebebi. Balingami ebele nano bakoma na mukanda ya AGT. Wano silisi ba Daniel. AG azali na ba Bakuke, na ba Joel, na ba Amose. Haleluya. Esika kuna amva okoma na mukanda ya mibale. Haleluya. Na biteni ya mibale na Biblia. Oje azali koto ya katikati. Wana so lekaki ba Jeremi, ba Daniel. Eso lekaki bango ba Ezekiel. Okendo kokuta mukanda ya AG kuna. Po bato batanga ka vraiment Biblia te. Eza pasi bakenda kokuta mukanda oyo. Gloire à l'Éternel.
nzambo azali na bomoi. Yesu alobi, haleluya, bibembe ezali, ba haleluya, bibembe esika ebembe ezali balingami, bandeke basanganaka wana. Esika ebembe ezali, bandeke basanganaka wana. Sikoyo mwana na nzambo sanganaka na nani? Esika ebembe ezali, bandeke pe basanganaka wana. Esika bolingo ezali, bana na nzambe pe bakutamaka wana. Esika bazali kote ya solo, mwana na nzambe ezala na kati wana. Na tango Yesu akozonga, linga ozala pe na kati wana. Balingami, tango mususu bozo lukana lobaketo yebi ngonga te, ekoya na 4e partie to 5e partie. Nazo mema partie moko pona faire comprendre bino, ngai moko pena mi faire comprendre. O sangana na nani bien-aimé? Excusez. O sangana na nani? Lisangani ni yokota. Ba mama, to tia ordre na église. Tia ordre na motema na yo pe se discipliné. Nzamba azozonga, o ezali nde solo. Ba mama boya to sangana, ba mama boya to sangana, ba mama boya to sangana baba. Nalisanga ya bana nzambe, lifunda makies, eponi mutute, ba vevi, ba koko, banetike, bendikape, o baba, Yesu nalisanga ya bana nzambe, Fondation Makies, boya to sangana, Fondation Makies, boya to sangana, Fondation Makies, boya to sangana, nalisanga ya bana nzambe. Je vous love. Nazotika bino balinga me anglais nanga isuka kakao, anglais nanga isuka kaka wane sangana soki na français soki na lingala na yebite. Bo potana kaka. Nzamba alingi biso mingi tika nzambe oyo azali na bomo ya pambola biso video oyo kokota na bandako na bino. Balinga mibana na nzambe to fungula matoi to yoka makomi oyo elobami. Nzamba alola pambola bino. Kimia na Yesu eba kobomba bino na mokolo na lelo pe nkolo abatela biso elongo ngai na bino. Bao bazali maladi bazobika, bao baza maladi spirituelle, bakangola mabazwa kisi ya lola, balinga mi pharmacie à l'Éternel ekanga makate. Merci Seigneur. Bye.